lokola tolobaki to bongo la bapaka no bakoma bandimi bazali banani même ozali docteur même ozali na ba compétence même ozali professeur à l'université même ozali na ba compétence ya ndenge nini na kati na libanda na bakelasi bazali se bobele batu oyo bakotosaka malako ya tata Simon Kimbangu batu oyo bakotosaka mibeko ya lingomba batu oyo pe bakosalaka misala oyo ezali ko accompagner no bazali banani bapaka no bazali baye bazali kobuka tango nyonso signature ya mokonza bule bapaka no bazali baye bazali kobuka tango nyonso bapaka no bazali baye bazali tango nyonso kolia mbongo ya lingomba po ete bilaka misala oyo ezali ko accompagner bilaka na biso soki oyebi tozali na fonction moko na kati na lingomba eke okataka makambo ya nzambe na solo te ozali mopakano soki oyebi tozali na fonction moko na kati na lingomba opesaka ba rapport ya lokuta yeba tozali mopakano soki oyebi ete ozali na fonction moko na kati na lingomba osimbaka swati mbongo ya lingomba oliaka yango ozali mopakano soki oyebi ete osalaka mosala moko na kati na lingomba na ndenge ya potopoto na ndenge ya mbutu na ndenge ya divagation yeba yango batata ba mama olinga te ozali mopakano tozali komona tata Simon Kimbangu kenga lelo azali la seule personne oyo akotia kimia nango. Guy Laurent Lobela autrement dit analyste spirituel tokosenga na bino batata ba mama bolanda biso très attentivement na ba réflexion spirituelle oyo biso tokosalela kabino ba émission na biso tokosalaka yango titre na yango ezali les analyses spirituelles tokosalaka yango na nzela ya ba discipline spirituelle c'est-à-dire ba recherche spirituelle oyo ko permettre biso to réaliser émission oyo tobengi yango les analyses spirituelles tokosalaka yango na banzela misato nzela ya liboso ezali maloba ya bapapa nde ezali socle ya connaissance na biso nzela ya mibale ezali banzembo na biso ezali ba message oyo bapapa batindelaka biso po ete ekoka kooriente biso po ete ekoka mpe kolakisa biso nzela nini tokoki kosala te nzela ya misato ezali mibeko na biso ya lingomba mibeko ya lingomba nde ezali maye ekolakisa biso nzela mibeko ya lingomba nde ezali maye ekotambwisa biso na solo banzela misato wana nde epermetaka biso to réaliser émission des analyses spirituelles posa na biso ezalaka nini posa na biso ezalaka ete yo na ngai to se conscientiser tosala oyo elingi nzambe oyo elingi biso tobwaka yango na nsima pamba te soki tosali oyo elingi nzambe akokanisa biso mpe nzambe akopesa biso oyo ye abongiselaki biso yango batata ba mama tokosenga na bino tofongola tango nyonso matoi na biso ya molimo po ete to comprendre ba message oyo banvola batindelaka biso à travers banzembo po ete tokoka comprendre message oyo tata Simon Kimbangu kiangani apesaka biso tango nyonso etaki bana na ye tofongola pe miso na biso ya bonzambe po ete toyeba na comprendre pe komona mibeko na biso elobi nini awa bakomi nini awa elingi kolakisa nini posa ya nzambe nini oyo ebatami na kati ya mibeko na biso etango toko comprendre posa ya nzambe oyo ezali ya kobatama na kati ya banzembo na biso na kati ya maloba ya papa na kati ya mibeko ya lingomba nde ko permettre biso tosala oyo nzambe alingi po ete nzambe asepelisa biso ekozongisa biso na connexion spirituelle na tata nzambe po ete tosala oyo nzambe alingi kasi tosala oyo ezali posa na biso te nzambe tata mwana pe molimo mosantu batata